Bonjour, bonsoir. Ça dépend ba heure bisika bozwami. Bonsoir, maman sociale yeyo. Maman sociale aye kobetela bino sujet moko eza kaka moke. Sujet na ngai ya lelo eza le mariage ou la vie de couple. Maman sociale alobi sujet na ye eza le mariage pourquoi? Parce que makambo oyo elekanaka awa na poto pona basi, pona biso ba mama ezopesa vraiment soni pe mawa pe pasi. Na kati na mabala na biso, biso ba mama tozoyeba ko respecter mibali te. Tozoyeba valeur ya libala te. Yango bomoni nalobaki lelo nameka kolobela likambo oyo etali le mariage. Na mabala na biso ya poto ezopesa vraiment mawa pe soni. Na mabala na biso ya poto soki totali biso ba mama ebele na poto awa ba mama ebele toza ba femme seule toza na mibali te na ndako to se retrouva biso moko na bana mpo na nini biso ba mama tolingi tozala kaka toujours likolo ya mibali na biso tellement tozozwa ba mbongo oyo bafutaka bana Ndaku ezo zala na kombo no mama, charge ya bana ezo zala na kombo no mama, yango lelo biso ba mama tokomi komona ba mibali na biso baza eloko te. Ezo pesa penza vraiment pasi pe mawa. Eloko moko tozo bosana ke biso toza ba bantu. Tokoki jamais kolanda ba vie oyo ba mindele ba ba vivraka na, na mabala na bango. Tokoki jamais kolanda. Toza ba bantu. Lelo oyo oyo mama mpo omoni yo ozozwa mbongo ya kafi ya bana, mama mpo omoni yo eh, ndako eza na nkombo na yo, Olingi okomisa papa lokola eloko moko ezanga tina. Po makambo oyo esalamaka na poto awawa na Afrique jamais natikala komona yango. Jamais. Na Afrique ezalaka toujours papa nde azalaka chef. Papa tango azoloba mama azalaka na eloko ya koloba te. Meme na bible ezo loba mobali akotika baboti na ye akokende koluka molongani ne po basala famille ndenge moko pe mwasi akotika baboti na ye akokende po aluka mobali na ye po asala foyer na ye. Mais biso lelo oyo ekoma mwasi azotika baboti na ye po akende kosala bitumba na ndako ya libala na ye bisika oyo ye ake po asala foyer na ye eza nde place oyo ye ake kosala bitumba eza vraiment mawa pe soni yango nalobaki lelo mpenza nakolobela kaka nde bamama Nalobaki penza na kolobela penza ba mama po nga pe naza mama, nga pe naza mwasi, naza komilongola te, naza komilongola te. Meme na bible ezoloba mwasi il faut ozala soumise na mobali na yo. Mais biso lelo ba mama tozoyeba valeur na biso ya ya kibomama te ya kibomwasi te. Mama il faut azala na motema monene. Mama il faut azala na motema ko supporter. Parce que ba papa epai na biso ba mama bazalaka bana. Mobali ata aza na ba mbula combien koleka yo aza kaka mwana. Aza kaka mwana. Yango omoni mama il faut ozala na motema ya ko supporter. Okoki omona pe likambo boye obeti kara. Mwasi jamais azalaka chef liboso ya mobali. Chef ezalaka toujours papa. Meme mobali no aza na mbongo te. Meme mobali no asalaka te, meme mobali no aza na mokanda te, yo oza na mokanda. Na mwasi oyo ayebi Nzambe, oyo aza na motema ko supporter pe aza na motema monene, oyo ayebi pe valeur ne ya kibomwasi pe ya kibomama, akotia toujours mobali na ye azala liboso meme si aza na mokanda te, meme si aza na mbongo te. Lelo tozomona na poto awa tozo se retrouver na bana mibale misatu 4 na ndaku mobali aza te obengana mobali oui lelo obengani mobali est ce que otali avenir ya bana ba mama ye Otali avenir ya bana na yo? Otali te. Lelo okende oloba olinga mobali mosusu. Mobali oyo okolinga akozala malamu koleka mobali na yo? To mobali wana akolinga bana oyo oza na bango koleka tata na bango? Lelo tozomona na poto awawa, lelo obengani mobali, okoti mobali mosusu. Lelo mobali wana nde akomisi bana na yo nde basi na ye. Ah na poto ezo salema ezo salema lelo mobali wana aye kobebisela yo bana otie sikoyo avenir ya bana na yo wapi mpo na nini olingaki papa azala libanda mpo yo gérer mbongo ya bana ozozwa mpo yo régner mpo yo sala boye bamama na nga baoyo bozolanda Naomi Makana TV Mwasi ata ozo ngala ndenge nini, ata oza na ba mbongo na yo, ba mama na nga bakosa bino te, valeur ya mwasi eza ndako ya libala, valeur ya mwasi ezalaka soki oza na mobali na yo. Mwasi soki oza na mobali te, oza na valeur te. Oza na valeur te pourquoi? Po mutu nionso akoluka aya komeka yo. Pe mobali nionso oyo ayaka kolinga mwasi, ba mama na nga bakosa bino te. Meme aye na ndenge ya lokuta, akoloba no kaka je t'aime. Akoloba no jamais ke omoni yo ndenge eza boye, nga nalingi yo te, naye po nasakana no. Non, akoloba na yo kaka je t'aime. Akokumisa yo. Nyonso wana nini? Azwa eloko oyo ye ayeli. Akoya na interet. Meme si po alongola bana na yo salite, akosala yango. Po aye na interet moko boye. Tango ye akozwa eloko oyo ye ayeli, Esili okomi o regrette okomi o regrette mobali na yo mais yo mama lelo dejà osi obimi na mibali 4 5 6 biso basi pe toza lokola biso basi tozalaka flair toza lokola te mais tozalaka flair mais okomona kutu papa oyo obenganaki azozala bien kitoko kaka koleka yo parce que yo mama esi obandi kobeba pona nini otamboli na batu 4 5 6 avenir ya bana na yo otie wapi Yango ozo mona bana lelo na poto awawa balingi na bango pe kotanga te, bana lelo ba se retrouver na balabala, bana lelo ba se retrouver donc donc na ecurie ya mabe pona nini? Mama abenganaki papa. Nga nalobaka bana po babokwama bien, education ya bana esengaka papa azala. Esengaka papa azala. Yango ba ndeko na ngai Tomeka un peu ko changer po nga pe naza muasi naza komitia na kati ya basi. Tobosana te toza ba bantu. Ba mbongo ya caf eza nango eloko te. Pesa mobali no respect. Zala na motema kibomama. Mwasi yeba valeur no ya kibomwasi nde ekopesa yo valeur, nde ekopesa yo nde makasi. Yango bomoni sujet na nga lelo ezalaki le mariage ou la vie de couple. Yango bandeko balandi Naomi Makana TV mingi ya koloba eza te. Eh, sujet na nga lelo esuki wana. Bo s'abonner massivement na chaîne na bino Naomi Makana TV. Maman sociale yeyo balobi biso biso toza pona bino bino boza pona biso donc eh, bo s'abonner yango naye kopesa ba mbote na nga ebele epai ya maître etage ya suka na Maroc ya yo yango oyo epai ya maître MK na Maroc ya yo yango oyo epai ya Priska Priska Kaiba na Maroc ya yo yango oyo napesi lisusu mbote na ngai ebele epai Jupiter Paku na Yolo ya yo yango oyo ebele. Napesi lisusu mbote na ngai ebele epai ya Darlin, papa na Milka na Maroc, ya yo yango oyo. Eh, Gracia de Panama, balobi Leticia Nzeba, Nzeba ba Leticia. Donc eh, ya bino yango oyo, balobi bopartage ba video oyo, partage video oyo ekosala mwa bien, botia ba j'aime, ba commentaire ekosala mwa bien. Mama sociale yeyo, balobi pe lisusu eh, bosabone na Esther Luzolo TV, chaîne moko bien. Mama sociale aza partout, aza na Esther Luzolo TV, aza na Naomi Makana TV. Donc eh, bosabone, bosabone. Merci beaucoup. Bye.